Mbote na balandi nyonso ya Basi ya Congo News. Basi ya Congo News ezali emission na biso esalama mpona kotombola lokumu ya femme congolaise. Kombo na nga Betty Milka Kiemba, nazali mobundeli to une militante pour les droits des femmes, nazali mpe une motivatrice pour un leadership féminin d'excellence. Nazwa mokano ya kosololaka na bamama mpe kosangisaka bamama mpo tobetaka masolo oyo etombolaka lokumu ya femme congolaise. Lelo naza na esengo makasi ya koyamba invité spécial ya Basi ya Congo, aza mpe youtubeuse, nkombo na ye Sifa la Souriante. Akose présenter mpo aza déjà na plateau na biso. Tozoyamba ye na esengo makasi. Bozala connecté na Basi ya Congo mpo toyoka qui est Sifa la Souriante, nani, eloko nini etinda ye asala mosala oyo asalaka ya youtubeuse, esengo na ye mpe témoignage na ye ya mosala oyo ya youtubeuse depuis ke abanda yango. En tout cas, asepeli mingi kokabola témoignage na ye na biso. Tozala wana mpona koencourager ye na bacommentaire mpe na baconseil. Ekozala malamu mingi. Bos'abonner na Basi ya Congo soki nanu boza abonné te, bopartager mpe bolike live na biso. Donc sans plus tarder, bozala connecté, toyamba invité na Bonsoir, maman. Bonsoir, Maman Betty Milka. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir, na balandi nyonso oyo bazolanda Basi ya Congo News. Voilà. Mama Sifa azali mwana oyo abotami epa baparent na ye. Donc, je suis orpheline de père et de mère. Naza na bayaya na ngai. Tobotami vraiment ebele. Toza na famille moko vraiment ya bato ebele. Naza youtubeuse, je suis mariée. Naza na mwana moko. Donc, nasalaka mosala oyo. Naza pe moko ya bacofondatrice ya comment, ya ONG moko, soit fondation, si je peux dire comme ça, fondation oyo tosungaka baorphelin, baveuve à partir ya Kinshasa. Donc, naza vraiment mopanzi sango nde tokoki koloba bongo. En bref, so nakoki kose présenter bongo. Voilà, Mabiti. Okomi na France depuis quand, Mama Sifa? Oui, nakomi na France depuis 2013. Allô? Oui, nabi nakomi na France depuis 2013. Naza déjà na France depuis 2013, na basuka ba 2013 mpo tokokisa 2014, nazalaki déjà na France. Donc, voilà. Est-ce que intégration na yo na France ntango okomaki eleka bien? Okutana na badifficulté? Oyambamaki bien? Ozalaki bien orienté? Est-ce que kokokisa biso na likambo ya intégration na yo sur le plan social na France? Esepasaki ndenge nini? Ouais. En tout cas, c'était pas facile pour moi, hein. C'était pas facile. Tant on a commis déjà, nga nakomaki na Paris et tout, j'ai une grande famille à Paris. Tant on a commis, nazalaki na copine na nga oyo azalaki na province, na mboka naza sikoyo na Rennes et tout. Nakomelaki na Paris, mais depuis na Kisasa déjà nazalaki kosolola na copine na nga parce que ayaka poto mwa kala et tout, mais tozalaka na bacontact, banda kosolola. Eyaki kosala ntango nakomi na Paris, nabwaki kovanda na famille tellement idée ezalaki kaka non, nakende pa copine na ngai ndenge toyokanaki depuis Kisasa, parce que nazalaki vraiment na besoin tomona, parce que elle était vraiment ma meilleure copine et tout. Eye kosala ke non, naye kozwa, nasala na Paris, je crois, 5 à une semaine comme ça, si je me trompe pas, ça fait longtemps, nayebi susu vraiment te. Mais nawumelaka te, ce qui est vrai, na Paris naye kokita directement na province. Ntango nakomi na province awa, naye kokutana na copine na nga. Copine na nga or ye ayebaki na ye makambo te ya bangunda wana keno basala bazongisaka boye, ayebaki te, parce que bango baza bato oyo baya poto, babwakaka lokola bana. Donc babwakaka lokola bana, ayebaka mpenza te. Puis bamakambo yango ndenge mpe na bamboka yango échangeaka tout le jour. Eyaki kosala ke ntango nakomi, ye mpe akanisaka ke non, ngai mpe nakoleka kaka na baprocédure oyo ye alekelaka. Eye kosala ke non, ayebisanga ke non, ndenge eza boye, etala, etambolaka boye, ezongisaka boye, mais ayeba azali na baprécision mpenza te. Toye koluka motu moko ndeka bato basalaka bamakambo yango, ayaki koaider biso et tout. C'était pas vraiment facile pour moi, toyebaki mingi te. Alors oyebi mpe kaka na mboka oyo biso Bacongolais, ndenge tozalaka, Bacongolais bayebaka mingi en fait. Donc kozala ayebi na ye vraiment te, mais akolukaka ayebisa yo, abi ah, moto outi Kisasa sika te, mama, ayebi soki kaka ke non, alakisaka ye mpe ayebi. En tout cas, bainduise nga na baerreur ya koyoka oyo alobi sala boye, oyo alobi zongisa boye, tout et tout. Après un moment, eyosalaki na bi non, nakoki kotikala boye te. Makambo na nga mpenza ya bapapier, so tokoloba bongo, ecompliquaka mpenza makasi par rapport ya bafausse information ya bato oyo tozwaka. Après un moment, eyosalaki non, naye koyoka bato ka non, il faut osala babénévolat, des choses comme ça. Gloire à Dieu, nayokaki conseil wana, nayaki kokende esika basalaka babénévolat na bacroix rouge. En tout cas, kuna nde vraiment intégration na ngai ebandaki, je peux dire comme ça. Bana bamama wana nde basungaki ngai et tout. Nayesi bango lisolo na ngai ndenge ezalaka kaka, na expliquer bango, bayesingaki non, ah ok. Nabandi kosala mpe bénévolat, nabandi kosunga na basecours catholique, bandi koyebisa ngai. En tout cas, bango nde mpenza bato basungaki nga mpenza mingi. En tout cas, c'était pas facile. Avant déjà nakende nanu kuna, bayebisa ngai, mais nazwaki bacomplication et tout et tout, par rapport toujours bainformation ya Bacongolais oyo bapesaka biso ke nosala boye, ezongisa boye. En tout cas, na koprofite mpe kopesa mpenza conseil, en tout cas na bato bakoya nsima: il faut pas koyoka biyokayoka, il faut pas kotuna n'importe qui, parce que bato ebeye baindusaka vraiment bato na erreur. C'était mon cas aussi. Alors bamindele wana ya babénévolat kuna basala na basecours catholique na bango nde bayedaki ngai et tout, na ndenge mpe Nzambe aki kosunga ngai ke non, na s'intégrer, naye kozwa mpe mokanda, makambo nyonso ti lelo. Mais nasouffraki vraiment, pour dire vrai, napasaki mpena bamoma moko très compliqué oyo balobaka mpasi ya poto ya mokanda. Nga mpenza nayebi yango, alors nayebi yango mpenza. Ok, en tout cas nasepeli mingi na explication na yo opesi, eza vraiment clair na ndenge communauté na biso etambolaka. En tout cas, nayebi te baerreur, exemple ya moko mpona kosunga na cadre kaka kosunga sans kotanga motu, mais d'une manière collective, koidentifier mwa bamodèle ya baerreur oyo tozala nango na communauté ntango toya bato. Baerreur neti oyo bayebisaka ngai ezalaki baerreur, par exemple ya kochanger, par exemple badate na biso ya kobotama, bakombo na biso. Eza baerreur moko grave, mama, oyo tose rendre compte nango te et tout, tose rendre compte nango nsima. Omoni, eza vraiment baerreur. Ngai nayaka na ngai et tout, na bamakambo na ngai normal, bakombo na ngai normal, mamusu tout normal et tout. Après nakotuna kaka bato, basanaki non, il faut changer, il faut sala boye. Mama, na dépensa bambongo, natinda so na mbongo na mboka, baye kosalela ngai bamikanda mosusu mpo tochange et tout et tout, pour que non, babi non, faut lokola yo ofo kende olobaki oza mwana mokie, tu vois un peu, donc okitisa mbula, so on peut dire ça comme ça. En tout cas, eza vraiment baerreur makasi oyo baindusaka biso. Moi, je dis ça, erreur, parce que nayebi pourquoi je dis ça en fait, par rapport à makambo nakutani nango ya moko, par rapport à santé na nga, naye comprendre que non, eza na bato ebele, même na niveau ya traitement, toignoraka yango. Mama na nga beti, même na niveau ya traitement, moi mosusu bazopesa traitement, obeli maladi moko ekomeli oyo tout, bazopesa traitement, ozobika te, ou soit obiki, lobi susu oretombe malade et tout et tout. Or c'est par rapport ya peut-être bambula oyo biso tokitisaka na mboka oyo, eza na baretombées, eza na baconséquence nango vraiment oyo bato ebele baignoraka. Donc pour moi, eza déjà baerreur moko ya kosala ke non, moto okosa et tout et tout. Des fois tokanisa yango eza nzela mokuse mpo aider, or normalement so tolandeli, eaidaka te. Ngai natombaki vraiment na erreur wana oyo mpenza ekutaki nga en fait. Donc je peux dire comme ça, soki exemple moko nakoki kopesa, eza yango wana. En tout cas, merci pour l'exemple. Eza exemple moko capital nakoki soutenir bango mpona lobaki c'est vrai, baerreur wana eza baerreur ya makasi. Bato mingi bazwi baretraite, baza jeune, nazwi retraite avant nakotaki mbula. Bato mosusu mpe aza déjà na âge ya retraite, mais azokontinue kosala kaka po. Tout à fait. Ou bien motu mosusu bakomo atangaki, mais badiplôme na ye mokosalela yango na poto eza te, parce que Tout à fait. Akota nkombo, c'est vrai. Ekokozala pe un jour ya émission mosusu eza na biso te. Alors na nga mibale, betela mpona likolo, eloko nini esala okoma youtube, okoma youtube? En tout cas, soki naza na baraison ebele. Vraiment, eza question kitoko na sepe nango. Oyo etindanga vraiment nakoma youtubeuse eza vraiment ebele, mais nakosala mwa effort ya korésumer yango un peu. Donc, première chose d'abord oyo etindanga nakoma youtubeuse eza makambo oyo nga moko nakutana nango na vie na nga. Oui, à partir déjà nano avant nakoma même na poto, ntango nazalaka na mboka Congo RDC et tout, parcours ya vie na nga, nde balobaka que non, voilà, passé na biso. Nga alobaka nabombaka te, parce que ntango oleki, en fait ntango Nzambe aleki so des fois na nzela moko, ezalaka mpo ezala en fait témoignage. En fait nalekaka na nakutanaka na mama bolingo, nakutanaka na mwana mobali moko oyo azalaka mpenza, toloba mpenza mosali na Nzambe, tokoloba ngo bongo, bato nyonso bayebaki eke mosali na Nzambe. Mais comportement na ye, ce que je vécu, oyo namona na mwana mobali wana et tout, donc naviva babiloko moko oyo ntango nazokola na imaginaka te nde nazozwa basali na Nzambe et tout. Donc na imaginaka te que non, moto abengami mwana Nzambe to abengami mosali na Nzambe akoki kose comporter bongo, akoki komaltraiter mwasi, mama Betty. Donc nakutana bamaltraitance moko et tout. Donc yango première chose esalaki non, ntango na ye poto et tout, après s'intégrer et tout, nako comprendre que non, il y a des femmes qui souffrent. Premier objectif na nga d'abord, c'était ça par rapport au mariage. Donc ebandeli na nga même ya ba live na nga, ya chaîne na nga et tout, je parlais surtout sur les femmes, je parlais aux mamans en fait. Nandoyesa bamama bacomprendre valeur na bango, nandoyesa bamama que le mariage, ce n'est pas la finalité. Donc na bande koréveiller bamama. Juste aujourd'hui na mibengaka molobeli ya bamama par rapport na makambo nalekisa na motu moko boye nazalaka na ye, oyo abengama mpe mosala na Nzambe, bamaltraitance, babilo mo nakutana nango, parce que peut-être nazalaka oyeba peut-être valeur na ngai te et tout. Donc na basouffrance wana etindaki ngai nafongola chaîne pour que nona koyebisa basi que non, toza eloko pamba te, toza eloko ya kosakanela te, to non, toza na valeur. Ndenge balobaka que non, derrière un grand homme, il y a une grande femme en fait. Donc naki kocomprendre yango, eza objectif na ngai liboso, c'est que non, nasala chaîne pour que non, na transmettre expérience na nga oyo nga nakutana nango na bamama bacomprendre. Et puis deuxième point lisusu kaka wana, sikoyo ntango nakomi na poto, nalekisi en fait makambo ebele oyo nazalaka koimaginer te. Ntango nga nakomi na poto, en fait nandokanisa bato ya poto, bato bazalaka na poto bazalaka mpe civilisé et tout, baza bato moko, hein. Donc pour moi, c'est comme ça en fait, je sais que je pensais que non, ntango ya poto, bato baza na poto baza bato moko baza éduqué et tout. Mais lorsque je suis arrivé, mama Betty, na bafréquentation, des fois oza boye, oza oyebi kaka mpe soki okomi sika, ntango mosusu stabilité eza te, lelo oza pa motu boye, lobo oza boye, lobo oza boye. Donc en fait na vivre, nameki kovivre na communauté, na bandeko na ngai ya communauté congolaise et tout, namoni bacomportement, namoni bacaractère, la façon donc bato bazo se comporter na mboka oyo nayebi tia. Alors ezalaki aussi point moko nabaki que non, naya na komeka kosolola, nakota na nasolola nao na bato oyo bacommunauté na biso. En fait nameka na kotuna question, nayeba, tosolola na bango ezalaka nini, pourquoi tose comportaka de la sorte, qu'est-ce qui se passe en fait. Oye na mboka oyo eza développé, oyo eza oyo ekoki kosunga biso tochanger peut-être mentalité oyo totana peut-être na baAfrique. Mais ici nayaki kotrouver que c'est plus pur, maman. Donc c'est ça aussi au deuxième objectif, je peux dire, oyo vraiment etindaki nga naya na YouTube mpona meka mpe koconseiller to na partager un peu oyo nayebi et puis moi expérience ya vie na nga na communauté na biso. Voilà, c'est un peu ça. Mais quelle belle histoire! Et puis la maturité, parce que nakoki olobaki okoma youtubeuse ya boyenge te, okoma youtubeuse avec vraiment des raisons valables. Et puis yo moko osali, omoni ke ocomprendre importance na yo et puis olingi otransmettre na bamama mosusu. Félicitations, hein, et bravo en tout cas. Mais merci. Encore une fois, tu es une femme engagée, tu es debout, tu es prête. Et puis, ça fait combien de temps déjà en Haïti? Oui, ça fait un an déjà depuis que naza sur YouTube. Naotokokisa un an. Ok. Ligne directrice na yo ya chaîne na yo ou vision na yo oyo mpenza obotelaka sete ezalaka nini? Oui. En fait, vision na ngai vraiment nde nauti oloba ana ebandeli, eza vraiment, eza basé en tout cas sur motivation la communauté, motivation premièrement parce que moi j'aime beaucoup les mamans. Parce que dans l'église, maman passe et tout, j'ai compris, de femmes, des fois, on souffre, tobomba, des fois, makambo na mitema, oza te na libala moko boye, ozo souffrir, tu sens que non, eh, okomema même na liwa, mais otalaka bato bakoloba, famille ekoloba, nasi nakendaki et tout et tout, et il y a beaucoup de femmes bayebaka valeur na bango te. Ozomona. Et voilà, base na nga eza vraiment, eza motivation na nga ou vraiment nini na nga clé eza d'abord komotiver bato, kolakisa bato ke non, toza na valeur en fait. Première point na nga yango wana. Et puis deuxième point so nakoki koloba eza pour le conseil en fait. Moi je suis venu, quel que soit des fois nakotaka même na basujet polémique, hein, nakotaka, mais bato balandaka bayebi ke non, même si nasimbi sujet polémique et tout, des fois ezalaka posa na biso mpenza tokota na bapolémique, mais quand tu vois certaines choses, otali la façon dont makambo ezokendele, la façon dont il y a des incites, il y a des makambo, donc voilà, tu te dis que non, okoki okanga motema te, okoti nango, mais objectif eza oapporter conseil, olakisa bato ke non, ce que vous faites là et tout eza na litomba te, il faut se comporter comme ça. Donc c'est deuxième, je peux dire, c'est juste pour conseiller communauté na biso par rapport à tout ce qui se passe dans la communauté, par rapport aux polémiques, par rapport à, en tout cas, il y a tout ce qui se passe en fait dans la communauté, si je peux dire ça comme ça. Alors, par rapport à la communauté, tout ce qui se passe, eloko okoloba na outi kovivre ba et puis depuis un certain temps, bamama baza mingi na todécouvrir mpe makambo ebele. Nayebi te sikoyo, banda inani obandaki na observation na yo depuis oyaki na 2013, oyo moko okomi engagé na toli, est ce que ozomona retour eza ndenge nini? Bamama, comment koqualifier bamama congolaise? Franchement, depuis naye vraiment poto, si je peux dire vrai, déjà, je suis déçue déjà dans le comportement de maman, ya poto, pour du vrai, pour être vraiment honnête et tout. Ndenge façon ya banda kokanisa ke no bamama to basi ya poto bazali et tout et tout, en fait na trouvé que eza le contraire. En tout cas, bamama balimbisanga, bazala choqué te, je dis que la vérité, parce que en fait tozomona makambo ezoleka na communauté. Je pense que toza bato ya média et tout, tolekaka, totalaka makambo mosusu, bilo mosusu eta totala mpoka totire leçon, tozwa mayele, tocomprendre comment ça se passe et tout et tout. Mais communauté, je peux dire le mama tozo se comporter vraiment mabe makasi. Bamama baza na pudeur te, bamama baza na respect d'abord ya bango moko te. Mama Betty, tu verras, il y a certaines femmes oyo baza peut-être aussi basi ya média, au moins bamosusu mpe baza basi ya mabala, abala, baza mpe na bana, mais parce que il y a quelque chose dans la communauté, elle passe, mais ozoyoka makambo mama azoloba, ozoyoka makambo mwasi azoloba par rapport ya dossier moko, mais tu te dis: est ce que mwasi oyo mpenza aza na mobali na ndako? Soki olandeli, aza mpenza na mobali na ndako? Donc en fait, comment nakoloba, manque ya respect na biso moko d'abord eza te pa bamama. Bamama baza na conscience te. Comme moi j'ai l'habitude toujours de dire et tout, quelque chose peut se passer na kati ya communauté, oza mama, oye kopesa point de vue na yo, mais ce n'est pas que oya koinsulte to oya kodéplacer bamots. Aujourd'hui, le maman, en tout cas, je sais même pas, des fois nazala na vandi nga moi je me demande, je sais pas qu'est-ce qui se passe na bamama congolaise et tout, ça fait trop mal. Donc toyebi ndenge osala mosala oyo te, même pas seulement le youtubeuse, hein, parce que là on parle de toutes les mamans, même les femmes qui appellent des fois dans des émissions. Tosalaka baémission, tolandaka mpe peut-être bacollègue mosusu, tu sens que non, elle n'est pas youtubeuse, elle n'est pas une femme de médias, abengi par rapport peut-être ya situation moko et tout ozoleka na réseaux sociaux, peut-être po apesa point de vue na ye, mais tu sens la façon dont la maman insulte, tu sens la façon dont maman azoloba, mais tu te dis que non, est-ce que nous sommes là pour mettre la paix ou pour détruire en fait? Donc en tout cas, mpo na nga, bamama, naza vraiment dessus na bacomportement ya bamama ya poto par rapport à bacomportement ya balangage ya ba. En tout cas, je suis vraiment dessus, je suis pas contente, quoi. Ok, est-ce ozwa ya koluka kodécortiquer mwa moke, mwa ata cause moko to mibale, pourquoi ekoki kozala bongo? Est ce que ozwi mwa lumière na baraison oyo ezosala mama congolaise baza na bacomportement wana? En fait, des fois je réfléchis, en tout cas c'est une bonne question. Des fois je réfléchis pourquoi les mamans congolaises se comportent de la sorte et tout et tout. En fait, j'ai juste compris que non, et des fois il y a ba maman ebele, en fait, balingi mpe des fois s'intégrer te. En fait, omoni, nga alobaka toza na mboka moko, c'est vrai, je dis toujours même dans mes lives, il faut s'intégrer. Il faut pas que, lorsqu'on dit s'intégrer, il faut pas tozwa nyonso, hein. Il y a des choses oyo tokoki kozwa, mosusu mpe tokoki kozwa te. En fait, bamama toza na poto, mais tolingi kos'intégrer te. On vit comme si tozali kaka na Matete, c'est comme si tozali kaka na Bandalungwa. Donc c'est ça en fait, intégration eza te pa bamama na biso, ozomona. Et c'est que so na koyeba eloko mosusu, je dirais aussi eza bon, je sais pas, en tout cas c'est vrai, na poto mwasi aza na mwa badroit na ye moko, mwa valeur na ye moko oyo bapesa na mwasi, mais basi bayebaka mwa valeur wana te. Cause, so na kokota mpenza na cause, na oloba, moi je fais constat moko et tout, basi ya poto mabala déjà ezosimba te, bafamille eza stable te. En fait, pour moi, c'est aussi cause oyo ezosala que non, le maman va se comporter de la sorte aussi, parce que bafamille ezosimba te. Moi je dis quelque chose, maman Betty, na soki mwasi aza na foyer te, quand je dis foyer, je vois papa, maman, oyo tozosala que non, un couple moko vraiment, une famille en fait. Donc basi ebele baza na bafamille te, bazorespecte mibali te, déjà bafoyer eza stable te. Or mwasi oyo aza stable te na kati ya foyer na ye, aza mwasi oyo akozala vraiment posé te. En fait, aza mwasi oyo akose comporter ndenge moko boye. C'est vrai, bato mingi baloba yango ke non, non, mais c'est important ke non, mwasi azala na foyer. Basi ebele baza na bafoyer te, ntango mosusu aza ye moko. Soki olandeli mpe bien, omona ke non, peut-être ayokani na mobali te, parce que azwa ke non, toza na, comment je peux dire, toza na bapriorité ba na mboka oyo et tout, azwi mpe mobali kosala n'importe quoi et tout et tout. C'est ça aussi ozosala ke non, basi ebele ntango otikala ye moko, eloko osala eza te et tout et tout, et il réfléchit maintenant mabe. Omoni akoki koréfléchir mabe parce que aza mpenza na motu moko te oto mosusu akopesa ye conseil, akoluka alande, parce que mwasi oyo aza na libala, ntango aza mpenza na foyer na ye, maman, okoki na yo peut-être kosala makambo mosusu, mais okozala na mo baréserve moko bike non, ah, naa na bana na nga, naza na mobali na ngai et tout et tout. Donc moi réserve moko ekozala par rapport ya certaines choses, par rapport à certains comportements. Une famille vraiment bien fondée, c'est très important. Ok. Merci mama Sifa, baréponse no eza. Sandra Lin, mama Nadia, azoseka kota azali, parce que eza makolo kobetaka. En tout cas, on dirait toyokanaki, baréponse na yo eza mpe baréflexion na biso tosalaka, baconstat na biso mpe tosi toconstate yango, okosi te. Mais yo oza mobundela bamama, nga mpe mobundela bamama, oza youtubeuse, nga mpe naa youtubeuse, tokoko basolution tokoki koporte, eloko nini tokoki kosala po tosunga communauté mpe bamama. Nayebi te soki opense mpe déjà na bamwa piste ya solution. En fait, ngai vraiment, soki nakoki koloba basolution, c'est vrai, toza kaka nde olobi, toza bapanzi sango, eza mwa mpasi peut-être tobanda kolanda mama moko moko na bandako, parce que eza déjà impossible, eh? Esika moko oyo esangisaka biso nyonso eza réseaux sociaux. Lelo tozomona bato nyonso baza capté sur les réseaux sociaux, bato nyonso baza vraiment focalisé sur les réseaux sociaux. Donc solution ya monene eza juste que non, mo neti baémission par exemple ya boye ezala ebele, sensibiliser en fait les mamans, comme déjà initiative oyo. En tout cas, je dis déjà bravo, c'est vraiment quelque chose vraiment d'extraordinaire, de spécial. Tosangisa na bamaman, tosalaka chaque fois les émissions. C'est vrai, communauté lelo tozomona plus bato baza plus borné na buzoba. Na n'importe quoi. Lorsque peut-être osala live moko oyo eza éducatif, oyo koapporter bato quelque chose, omonake bato baza te. Soki otieka sujet moko oyo eza nango koapporter bato eloko te, okomona bato bakotondana. Alors baémission ya boye, soki tokozwa, eza juste la seule solution. Toluka tosensibiliser bamama youtubeuse et tout, bato nyonso basalaka mosala oyo. En tout cas, chaque fois et tout, tolekaka na basujet ya boye ya bamotivation mpona communauté et tout. En tout cas, je crois que non, même pas aujourd'hui. Moi, je sais, plus tard, tous ces bêtises là de conneries sur internet, je sais que ici là et comme apena na mama moko ko bato mpenza bandotala te, parce que balembi buzoba ozomona. Donc eza vraiment une solution pour moi ya kosensibiliser toujours bamama oyo tozosala mosala oyo ya baémission ya boye mingi elekebe. Même na bachaîne na biso moko déjà, tosala effort ole tokɔtaka trop na bapolémique, na basujet moko oyo ekoapporter communauté eloko te. Tosala babiloko ya boye pour que bato balamuka moke moke. Mosusu mama moko lelo akotala: "Ah, ezalaki intéressant." Lobi mpe akozonga, akobeta mpe lisolo petit à petit. Moi, je crois, ça ira en tout cas. C'est ça la solution pour moi. Ok, nga naza d'accord, yango eza bien. Nangaki tokokala mingi te, mais nangi natuna o mituna mibale. Oyebisa biso succès na yo na YouTube, eloko nini oyo réussir na YouTube bando banda oyo, action tosala ya bien oyo esepelisa yo vraiment, ekola yo souvenir ya bien. En fait, soki nakoloba action oyo to souvenir, soki ndenge nini, je sais pas en fait, mais oyo kaka nakoloba eza très important mpona ngo. En tout cas, c'est vraiment important. Elomona remaka, lorsque je fais mes émissions, surtout baémission oyo ya polémique te, peut-être des fois basujet polémique te, mais mes émissions nasala te mpona baconseil, mpona, parce que nasala mpe même émission moko sur intégration et tout et tout. Franchement, parce que na chaîne na nga déjà, je parle de tout en fait. Nazala émission na nga oyo nasalaka bamotivation na nga, je motive le gens et tout, baconseil par rapport à baréalité toujours et tout, nini tolobaka na ebandeli tout. Mais bah, en fait, komona kaka ke non, nakoma kozwa baappel. Donc ndeko moko abengi yo mpenza, soki no: "Ah, mama Sifa, Nzambe apambola yo. Nalandaki émission na yo, en tout cas ça m'a beaucoup fortifié. Nazalaki te na problème boye, mais en tout cas na émission na yo, en tout cas nazwi solution, nazwi kimia et tout et tout." En franchement, c'est eza souvenir ya makasi mpo na nga. En fait, c'est quelque chose de bien lorsque nasali émission, namoni baréaction, mosusu abengi yo mpe: "Ah mama, lisito mosusu de fois likambo olobi, nga mpe nakutanaki nango, tala motu botala eloko bekutani nanga. En tout cas, eloko olobi efortifie nga, epesi nga makasi." Omona mpe opesi ye mpe conseil, bato omona nanga mpe na privé, apesi yo mpe problème na ye, asengi yo mpe conseil. Ozomona oconseille ye mpe, esungi ye mpe. Donc c'est ça en fait eloko ya monene to ya kitoko mpenza oyo ngai koma osala nga bien depuis na ye nafongola chaîne na ngai, ou bien depuis nakota mpenza mosala oyo. C'est ça en tout cas ma fierté to oyo ya kitoko. Bravo en tout cas, merci beaucoup en tout cas mpona eza contribution makasi. Donc eza important, mais okokobetela biso mpe mwa difficulté oyo okutana nango to oyo eza encore lelo difficulté na yo na kati ya YouTube, eza nini? Oui, soki nakoyeba déjà mpona difficulté, eza ke difficulté eza vraiment de fois nga personnellement nazalaka na posa ke non, nasala baémission na nga na cadre éducatif toujours, pour baconseil et tout, ya kosensibiliser bamama, pourquoi pas aussi les papas, parce que je le fais aussi en fait. Objectif, c'est vrai, objectif ezalaki bamama plus plus, parce que naleki na makambo moko mpe ya mwa mpasi, comment, makambo mosusu nakutani nango na vie na ngai tant que maman aussi. Mais pourquoi pas les papas, si s'agit na conseiller mpe bapapa, napesaka mpe, nasala mpe basujet oyo intéressaka mpe bapapa et tout. Mais difficulté eza kaka ke non, des fois na mosala yango oza na besoin to mosusu osala eloko moko ya bien, omoni, mais ocomprendre que non, les gens ne comprennent pas. Ntango oyo koloba peut-être vérité moko boye, mais il y a certaines personnes oyo bazoya, peut-être babandi kofinga yo par exemple na bacommentaire, omoni, mais olobi eloko moko eza vérité oyo peut-être ekoki mpe kosunga mutu. Mais mutu, bato, donc je sais pas, il y a certaines personnes. Donc au début, ça me faisait vraiment très mal. Nao comprendre après, bon, naomomesa, nao comprendre que non, les gens sont comme ça, balingaka na bango biloko moko ya malamu te, tu vois. Et puis difficulté eza susu, ntango mosusu basujet ya malamu bato bakoya te. Ozomona. Sujet ozosala, sujet moko ya bien, olobela mo boye, omona bato baza te, ça fait mal. Oui, que non, tant tosala mosala, c'est vrai, toza mpe na besoin bato mpe baya balanda mpe makambo nini oyo ozoloba. Mais je sais, j'ai pas peur, je sais ekami na oti oloba awa, petit à petit ekoma na ta moko bato bakoya na bango, bakohabituer, bakolemba buzoba, bakobanda na bango koya et tout. Mais donc, difficulté vraiment, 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 pour le moment, je sais pas si on a une grande difficulté dans le sens ni tout, mais si je peux dire ma difficulté, nanga, eza kaka nanu wana pour le moment. Ok, nakoka, nga nasepeli na baréponse na yo, très pertinent, et puis na félicité yo makasi. Nalingaki vraiment kosala émission molai makasi te, otikelo maloba peut-être mpe na yo émission et puis mpona mpasi ya Congo. Voilà. En tout cas, je dis déjà merci na Mama Betty na yo oyo ndimi vraiment lelo koyambanga, kohonorer nga na émission na biso Basi ya Congo. Déjà nazosenga vraiment bato boya kos'abonner na chaîne oyo, parce que babi makambo ya bien bandi nde na tolobaka sikoyo, tomesana mpenza na makambo ya bien, ekosala bien, parce que makambo ya bien yango ekoéduquer biso, ekosunga biso, ekoapporter biso en tout cas en plus. Nalobaka toujours, en fait, na kati ya communauté na biso, toza na besoin communauté changer, toza na besoin mboka na biso ekende liboso. Alors na bapolémique te, na makambo ezanga ntina to alobaki, amatisaki yango nde moto akosaki mboka na biso ekende liboso to mboka na biso echanger, non. Eza na makambo ya bien, baconseil ya bien, bamotivation ya bien nde kosalaki mboka na biso ekende. Et puis lomona oloba eza très important mpo na bana na biso. Déjà tozobota, na aloba yango toujours, tozwi grâce ya kobotama, ya kobota bana na mboka oyo eza développé. Bana na biso baza na chance ya kokende mosika na kati na bamboka oyo. Mais qu'est-ce qu'on voit? Oyo tomonake bana biso, malgré babotami na bapays oyo eza développé, mais ils sont limités, nos enfants sont limités, bazokende liboso te, bazo avancer te. Omona mwana abotami na Poto, masuki na bike, akesala ménage, akesuka na mosala moko oyo vraiment ezohonorer te, eza kitoko te. Base eza biso baparent, bomoni, parce que biso baparent tolingi kaka buzoba, tolingi kaka ba n'importe quoi. En tout cas, c'est vraiment compliqué, c'est vraiment malheureux. Alors je vais demander en tout cas à toutes les femmes bo s'abonner na bachaîne lokola bachaîne ya boye, hein, Basi ya Congo avec Mama Betty Milka. En tout cas, je crois que bozala vraiment édifié, bozala décidé. En tout cas, je dis merci na bato nyonso oyo bakolanda vraiment émission oyo. En tout cas, mingi akoloba eza te, ngai mpe naza moko na bino oyo tosalaka mosala oyo. En tout cas, bosoutenir biso soki tozosala baémission ya bien, boyaka bosoutenir biso pour que non, communauté na biso vraiment echanger makasi. Donc merci à toi, Mama Betty Mika. Soki nakoki koloba oyo nakoki koloba, en fait, yango wana. Merci mingi en tout cas pour confiance na yo. Biso toféliciter yo en tout cas mpo torepéraki yo mpe ke oza mwasi ya Kongo ya solo, mwasi ya Kongo ya mayele, mwasi ya Kongo ya lokumu na yo. Mpona bizaleli na yo, natalaka mpe émission na yo, nayokaka mpe baréflexion na yo. Donc yango wana tosilaki yo mpe kozala invité na biso na chaîne oyo. Félicitations mpe courage ensemble. Ndenge olobi, torépéter quand même mpe plusieurs fois, comme ekosala bémission ensemble, to associer mpe bamama mosusu, tokoki mpe kocréer plateau na bamama ebele na session moko, todébattre mpona kopesa toli to komotiver mpe bamama mosusu, tosunga, toza contribution na biso. Po Bible elobi ke le fort basoutenir bafaible. Oui. Makasi tosala yango, Nzambe akopambola biso. En tout cas, bonne soirée chez toi et puis à bientôt, hein. Oui, merci Maman Betty, au revoir. Nzambe apambola vraiment. Merci beaucoup. Merci mingi na balandi nyonso ya Basi ya Congo. Ndenge tolobaka, tolingi tocibler bamama congolaise oyo bazali na kosala lokumu ya Congo. Mpona Basi ya Congo, eza émission oyo ezoluka kotombola lokumu ya femme congolaise. Tozo kocibler bamama oyo bazokosala makambo ya différent, bamama oyo bazolakisa mayele na bango. Mayele eza kaka badiplôme te, mayele eza na bizaleli, na humilité, na bolingo, na respect, na bavaleur. Nde mayele ya bamama eza wana na kati. Bamama ya kala mingi bayaka na bango na badiplôme te, bayaka mpe na balicence te, mais babimisa baministre, basala makambo ya minene emonana na miso ya bato. Biso toye modernisation, toye balobi mondialisation, mpe tozwi ngolu ya koya na Poto. Malgré wana. Mais toza kaka kokóma te. Intégration mobulu, m'as-tu vu? Bamama congolaise, pourcentage ya makasi eza vraiment nanu ya kokita. Bamama congolaise ya malamu bazali, mais eloko na koloba, bamama congolaise oyo mpe ya malonga, oyo ya mayele, oyo ya sage, oyo baza na komikitisa, baza na baexpérience, baza na batémoignage ya malonga, bazalaka na réserve makasi ya koya na internet mpona kopesa batoli, mpona kopia témoignage na bango. Ekozala mpe malamu boyaka koleka na baémission, bose propose, bopesa biso témoignage na bino. Ekosunga mpe ekomotiver mama moko, ekosunga mpe bana oyo tozobota bamona ke nga namonaka kaka exemple échec, mais exemple mpe ya réussite ezali. Toza na bamama congolaise ebele batanga, bazali oyo mpe batanga na bango te, mais basala makambo ya minene, to bakolisi bana, to bawumeli na Poto to na Congo, basali mpe misala oyo emonani na misu. Baza ebele oyo mingimingi babimaka na kati ya baréseaux sociaux mpona kotia bamakelele mingi. Ta mosusu eza bamédiocre, eza ta mosusu mpe ya malamu te, oyo bayaka na baémission mpona kofinga, mpona koya koloba makambo mabe. Bazali ebele. Pourquoi? Mpo baa na courage ya koya koloba. Mais eloko ngai nayebi, bamama congolaise ya malonga baza ebele, bazali, mais mingi mpe baka na courage te ya koya koleka na baémission. Chaîne lokola Basi ya Congo, chaîne lokola Sifa la Souriante, eza bachaîne oyo ya polémique te, eza bachaîne oyo eza na vision pédagogique, eza bachaîne oyo eye mpona komema un plus. Toza basi oyo tose porte garante, tosengage à partir ya témoignage na biso moko. Tobeta lisolo ndenge toyaki na Poto, tobeta lisolo, masolo badifficulté tozwaki. Mingi balobaka makambo na bango te, mingi bayokaka soni kobeta témoignage na bango. Témoignage eza eloko ya mabe te, témoignage ezali exemple. Nzambe, nzela oyo alekisi yo, eza malamu oya osolola yango mpona omema partie oyo ekoki kozala publique, mpo communauté eexploite yango, esunga mpe mutu moko. Mpe lobi mwasi mosusu akɔta na même libulu te, lobi mwana oyo toboti akɔta na libulu wana te. Témoignage eza important. Yango bamama, bisika bozali oyo akolanda émission, soki omoni ke oza na témoignage ya kitoko, oza na lisolo, même difficulté moko oyo oviva na vie, ekoki osunga mutu. Dernièrement nabetaki lisolo na nga ndenge nayaki Poto, mokolo ya liboso bakangaki ngai, ndenge nakendaki na police, ndenge nazwaki problème na kati ya famille ya mutu toyebi ya asimbisanga na mbila. Donc ekoki kopesa mpe prudence na mama moko to na mutu mosusu oyo akoki koya lobi, ayeba kozala na prudence. Donc batémoignage eza mpe eloko oyo esungaka. Témoignage ekozala ya bien, ekozala mpe ya pasi, mais ekosunga mpo emotiver mutu moko. En tout cas, nazo koencourager bamama bisika nyonso bozali, eza na RDC. Bomonaki il y a quelques semaines tosalaki émission na Tribune de Femme na mama moko mokonzi, aza secrétaire général, atravaillaka na docteur Mukwege depuis Kinshasa. Asalaki émission. Lelo toza na internet. Internet ekoki koprofiter na biso na makambo ebele, na toli. Toza mpe na bamama ebele awa na Poto. Na koluka ata bamama mpe ya mikolo, bamama baza baboti, babokilo bazali, bamama mpe bakoli ya troisième âge oyo mpe bakoki koleka mpe na Basi ya Kongo mpo bapesa biso mpe batémoignage na bango. En tout cas, chaîne oyo tosali yango mpo tofaire défiler bamama baya kosolola, et puis na objectif kaka ya kotombola lokumu ya femme congolaise, parce que réputation ya femme congolaise ezokende na kobeba. Mais toluka torattraper yango, toluka tosaisir baopportunité, tomeka kotombola réputation, parce que lelo soki une femme congolaise quelque part azali na réputation ya malamu, bacongolaise nyonso bakoleka esika wana bakozala respecté. Mais soki mwasi moko ya congolaise aleka na esika moko, asala buzoba, asumba na nganda, bacongolaise nyonso bakoleka wana bakozala mpe considéré na témoignage wana ya mabe. Yango wana toluka totombola mpenza lokumu, toyeba kose respecter, toyeba kolingana, toyeba kos'apprécier. Soki omoni mama aza na témoignage ya bien, mama asali mosala kitoko, yeba koféliciter, yeba kotombola, yeba koencourager, yeba kocomplimenter, yeba koféliciter, parce que estime de soi eutaka na masolo to na témoignage ya libanda. Yango wana, allo, allo? Oui, allô, bonjour. Oui. Allô, bonjour. Oui, bonjour. Oui, vous voulez intervenir sur les lives? Oui, madame. Ok, vous pouvez intervenir, il n'y a pas de problème, on vous écoute. Vous pouvez vous présenter, Oui, s'il vous plaît? Oui, c'est Père Bonheur TV. Hein. C'est Père Bonheur TV. Je suis en train de suivre votre émission. D'accord. Et, je viens de vous découvrir parce que je suis youtubeur, je fais des émissions. Donc, je voulais juste intervenir dans le sens de vous encourager à vous féliciter. D'abord, félicitations pour l'initiative. C'est quelque chose de très important parce que, comme on dit-on que éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Donc, les mamans, quand vous faites des choses qui sont bonnes, et nous aussi, les papas, on doit avoir ce courage-là de vous dire bravo et Merci. aller de l'avant Merci beaucoup. dans votre initiative. C'est vraiment quelque chose de très important. Parce qu'aujourd'hui, on se rend compte que la femme congolaise est présente, notamment sur les réseaux sociaux, et c'est eux qui participent dans des émissions, et parfois des émissions qui ne sont même pas éducatives. Elles sont là à dire de n'importe quoi, c'est juste des commérages, à participer parfois à des émissions comme ça. On a besoin d'avoir plusieurs femmes intervenir dans des initiatives comme ça. Et ça donne, moi, je pense que la maman, c'est le socle de la famille. La maman, c'est la maman qui reste avec des enfants. Pratiquement, je dirais, à 70% du temps, c'est les mamans, c'est la femme qui garde les enfants. Donc, si une femme échoue, c'est toute une maison qui s'écroule. Parfois, les femmes, la plupart des femmes ne savent même pas ou ne connaissent même pas leur valeur. Et pour moi, la femme a une place très importante parce que moi, je suis né dans une famille où il y a des filles et ce sont mes sœurs qui m'ont élevé, qui m'ont éduqué, qui m'ont forgé pour être ce que je suis aujourd'hui. Oui, bien sûr, mais les parents étaient là. Mais une de mes sœurs était vraiment là, c'était comme elle, la force motrice, comment dirais-je, le mentor. Elle était là pour moi. Allez-y, fais ceci. Et elle m'a forgé. Respect pour les femmes. Maman, merci beaucoup. C'était ça ma contribution. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup, en tout cas, PF Bonheur TV depuis le Canada. Merci. Je me suis déjà abonné. Déjà. C'est gentil. Merci. Merci beaucoup. En tout cas, on garde contact. Hein. Bonne soirée chez vous. Merci. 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 Bonne soirée. Merci beaucoup. Epesaka esengo makasi soki mwana mobali abengi mpo aencourage basi, mpo biso ba, c'est vrai, likambo alobi eza ya solo. Biso bamama toza mpe na besoin bapapa basoutenir biso. Omoni, soki mwana mobali atelemi na likambo ya bana basi, epesaka honneur, parce que soki boza basi, bino na bino bozosala bainitiative, bana mibali baza bazomona, me bazolobela oyo te, ezalaka kaka bizarre. Mais so papa moko atelemi mpona kosoutenir bamama, ezalaka esengo makasi. En tout cas, papa Pef Bonheur TV aza papa moko, un homme de vision. Bravo vraiment na initiative na ye, na courage na ye ya kobenga mpona kotémoigner. En tout cas, bapapa mingi te basala yango. Ekozala mpe interpellation, hein, ya basi ya Congo. Tokende mpe koluka. D'ailleurs, semaine prochaine nakozala na émission na mwana mobali na masolo ya basi, ekozala intéressant. Ces derniers temps, nasepelaka mingi mpe koyoka bana mibali basolola masolo ya bamama. Yoka témoignage na ye, babokola ye na ba, azalaki plus na basœur, et puis l'une de ses sœurs azalaki mentor na ye. Biso basi toza na impact makasi. Balobi vraiment likambo alobi: éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. C'est la vérité. En tout cas, bamama, tozala connecté na Basi ya Congo News. Naza mposa vraiment ya komema émission molai makasi te. Naopesa bino rendez-vous semaine prochaine, nakosala émission na papa moko mpe ya biso ya Congo, azali un artiste congolais, azali un artiste comédien, azala na biso awa na Suisse. Andimi kosala émission na biso, donc de Londres, hein, Sida Bilele. Toza na ye émission semaine prochaine. Nakotia publicité, nakotia affiche, nakoyebisa bino jour. Boreste connecté po toyoka ye abetela biso mpe témoignage na ye, parcours na ye, histoire na ye na masolo mpe oyo etali vision na ye, hein, na makambo etali basi ya Poto na basi ya Congo. Ekozala vraiment individuel te, ekozala mingimingi na vie privée na ye te, mais ekozala regard na ye ya mwana mobali par rapport ya avandi na Congo, aye na Poto, regard na ye bamama ya Poto na bamama ya Congo. Na préféré nasolola wana mwana mobali, ekozala mpe plus différent, akozala na recul. Et puis aza mwasi te, mais aza mobali oyo amonaka basi, akobetela biso masolo. Bozala connecté na Basi ya Congo. En tout cas, à bientôt, hein. Bonne soirée chez vous. Et puis nasepeli makasi pour la présence na bino. Merci à Sandra Lynn, ma manager. Merci beaucoup à PF Bonheur TV. Merci à Mave. Merci beaucoup aussi à maman Liliane Silva et merci na invité na biso spécial Sifa la souriante pour na disponibilité na ye, surtout humilité na bolingo na ye etouchanga makasi. Yango wana vraiment na s'attacha na ye. Merci, Nzambe apambola ye mpe na mosala na ye. Bos'abonner mpe na Sifa la souriante, na chaîne na ye, ekozala malamu mingi. Merci, bonne soirée, à bientôt, merci.